avions perdu en voyage du roi des rois. Congolais et Congolais. Mbote na bino bandeko balandi ya émission La Voix des neutralistes indépendants, émission oyo econnectaka bino toujours na Front de Libération Nationale du Congo. Kasi ya lelo tobengisi bongo na plateau na biso mwana mboka Eric Mayoyo, ye azali porte-parole ya FLNC oyo ezali Front de Libération Nationale du Congo. Tokobeta na ye na masolo na oyo etali sur le plan social mpe crise politique oyo ezali korégner na kati ya République démocratique du Congo. Yango etindi biso tobenga mwana mboka Eric Mayoyo. Bonjour papa. Bonjour ndeko journaliste. Toza sûr que boza très à l'aise na plateau na biso ya mokolo ya lelo. Oui, na bolingo ya tata Nzambe, tant que santé kozala malamu, tokozala toujours très à l'aise. Tozali na esengo vraiment ya kokutana bino na mokolo ya lelo mpona kodécouvrir makambo ezali koleka mpe crise ezali nini na kati ya République démocratique du Congo. Bato mpe président de la République azali koloba mpe azali kolela na yango. Crise vraiment ezali nini? Bon, ya yambo tokopesa mbote mingi na ba téléspectateur na biso mpe tokopesa mbote vraiment makasi na bana FLNC bisika nyonso baza kolanda biso, ezala na France, na Angola, na Grande-Bretagne, na Allemagne, na Belgique, na baintérieur ya pays. Ndeko, omoni tata Nzambe ntango bazwaki makanisi ya kosala mokili, po mokili eza ya président moko te, mokili eza ya tata Nzambe, ezali émanation na bango. Bavandaki, balobi: bon, tosala mokili. Mokili, c'est-à-dire la planète Terre dans l'ensemble. Mais tata Nzambe afabrika crise te ou conflit, parce que ntango asali mokili, akitisi yango, akeli biloko nyonso. Na baécriture balobi: "L'Éternel Dieu trouva que tout ce qu'il a créé est bon." Mpe aye kozwa likanisi: nani oyo akogérer biloko oyo ye acréer, biloko oyo bango basalaki? Likanisi eye ya kosala mutu. Pensez-vous vraiment que na makanisi na bango, na kati ya pureté na bango, bakoki kosala mutu na likanisi ya mabe? Non. Balobi basalaki mutu na ressemblance, c'est-à-dire na lolenge na bango. Mutu Nzambe, bazwi makanisi ya bonzambe, batie kati na mutu mpe bapesi ye elongi ebengene ya tata Nzambe mpo ete agérer biloko ya tata mokeli, n'est-ce pas? Oui, c'est ça, toujours. Et puis place wana tokosouligne ke création wana ezalaki simultané. Mais boni boni lelo politique oyo ezalaki makanisi ya tata Nzambe mpe mutu oyo asalami na elilingi ya tata Nzambe akomaka na bacrise, na baconflit? Nde likambo ezokamwisa biso. C'est pourquoi il faut toujours tobandaka na essence ya likambo, c'est-à-dire au commencement ezalaki ndenge nini. Nde yango toexpliquer. Planète Terre ezali ya tata Nzambe. Politike oyo ozoyoka, politike ezali likanisi evandaki na lola. Nde tata Nzambe alobi tokitisa yango mpe na se, mpo tolobaka yango na Notre Père: "Que votre volonté soit faite sur la terre comme au ciel." C'est ça la politique. Nde tozodéfinir yango kolandisama émission. Titre nango politique ezali nini? Ezali administration ya koconcentrer. Koconcentrer nani? Bato, n'est-ce pas? Peuple, bato, okoconcentrer bango kasi na planète Terre, esika songolo oyo tokoki kobenga continent, pays, village, tribu, territoire, secteur. Omoni, balobi administration de concentrer. Ntango oconcentrer bato, okobanda koobserver bango. Okoobserver nini? Bizaleli na bango. Balingi nini? Balingi kovivre ndenge nini? Balingi kolia ndenge nini? Après wana okoapporter bango assistance. Assistance wana ekozala ya nini? Soit kocréer baemploi par rapport ya babesoin na bango. Après koassister, il faut apporter bango aide. Aide eza nini? Il faut opesa bango social, ocomprendre? Na suka nango, il faut sécuriser peuple wana. Omoni, C'est-à-dire ozosala administration, c'est-à-dire gestion quotidienne ya bato oyo il faut yeba baposa na bango, osaleli yango mpe osécurize bango. Kosécurize na sens nini? Sécurité ekowuta na social, mpo mutu soki ale te akozala na kimia te. Sécurité ekozala physique, c'est-à-dire kobatela etendo ya mboka pour que nguna akota te. Mais na nyonso wana balobi il faut esalama na mayele ya mutu oyo aza vivant, mpona kobatela baêtre vivant na baoyo baza vivant te. C'est-à-dire, c'est là où intervient le leadership, esprit ya innovation. C'est-à-dire, ntango yo batie mokambi quelque part, faut yeba ke bozambo ndenge eza boye, tokosala ndenge nini mpo tosubvenir na babesoin ya population. C'est ça d'abord définition tozopesa politique. Très bien, mwana mboka Eric Mayoyo. Mais tomonaki président de la République a lancé message moko très important na nation mobimba ya Congo. Ezwaki mwa minute ebele te, na 6 minutes président de la République atelemi devant la nation congolaise, alobi, alobi na sens ki aza lokola na kanda. Mais bino en tant que FLNC, en tant que bozali boye porte parole ya FLNC, lecture nini bozali kosala na kati ya message ya chef de l'État oyo azali azokamba République démocratique du Congo na mwa ngonga mike okoki kopesela biso? Oui, ndeko na nga, c'est vrai, biso nyonso tolandaki mokonzi ya mboka. Mais fermeté oyo ozoloba wana, nga namonaki te, namonaki kaka hypocrisie na kati na ye. Mais avant tokóma na discours, parce que titre na question bopose eza par rapport ya crise politique. Crise politique. Mais todéfinir politique siko yango moko, crise elakisi nini? Na politique, crise, na politique, crise ezalaka soki souverain primaire, c'est-à-dire peuple, aperdre confiance na bainstitution. Nde yango babengaka crise politique, c'est-à-dire la population ne se retrouve plus na badirigeant na ye, soit bareprésentant na ye oyo baza na parlement, soit na gouvernement. Baconséquence nango ya engendraka nini? Bagrève, révolte, guerre civile, abandon ya non, abandon ya civisme, c'est-à-dire moto alingi lisusu kotosa makambo leta azoloba te. Bon, dans le cas d'espèce ya mboka na biso, est ce que bendisi ya makambo na énuméré ezali? Oui, c'est qu'il y a une crise politique. Yango nde ezopose problème na kati ya Voilà. Mais la crise politique, ce n'est pas l'émanation ya discours ya président Félix, non, non. Crise ya mboka na biso, ndeko na ngai, eza crise ebandi kaka 5 jours après kowuta table ronde ya Belgique, le 5 juillet. Nde totombe na obstacle ya crise na mboka na biso. Mais discours président asali ya 5 minutes, même soki ezalaki ya 2 minutes, eza innovation te. Président Kasavubu mpe asalaka discours ya ndenge wana. Il faut consultation, il faut dialogue. Eaboutissa na eloko te, mais eaccentuaki par contre crise. Pourquoi? Parce que en réalité bapozaka problème mabe, bapozaka problème mabe, babimaka en dehors ya idéal ya problème. Parce que partant ya définition ya politique topesi, l'administration de concentrer, d'observer, d'assister, d'aider, de sécuriser le pouvoir de l'être intelligent vis-à-vis de l'être non intelligent et non vivant. Et puis na ndenge toexplike crise ezali perte ya confiance ya population vis-à-vis na badirigeant oyo bazoreprésente ye na deux chambres mpe na gouvernement, nde okomona partant de là problème ezalaka mal posé, yango epesaka basolution te. C'est pourquoi omoni na deuxième république, na deuxième république, ntango crise yango eye lisusu makasi na bagrève, na bamarche, baville morte, ba tout ça, parce que l'actuel parti oyo eza na pouvoir nde bazalaki bachampion ya biloko wana ya bacrise wana, n'est-ce pas? Oui, c'est ça. Nde sikoyo maréchal alobi a consultation. Consultation politique. Mais alobi yango consultation populaire. Ça veut dire qu'il est allé vers la population. C'est eza différent na oyo Différent. Président de la République. Na consultation, président lobi: je vais consulter la classe politique représentative. Mais la représentativité ya classe politique, ya ba ONG, ya biloko nyonso ye atangaki, eutaka wapi? Émanation yango eza peuple. Mais si le peuple n'est pas consulté en soi, vous consultez, excusez-moi, nazo risquer na utiliser terme moko mwa makasi, peut-être kozala approprié te, mais vous utilisez, vous consultez des criminels politiques. Comment? Bato oyo baza kobuba population, bato oyo depuis 1960 bazali même belema ya bacrise wana, y compris lui-même le président. Parce que son père a contribué aussi na bacrise ya Congo. Est ce que FLNC oyo ezokambama epai ya mwana mboka Kapendeli Kaningu ekozala consulté na consultation politique oyo chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi azali kobenga bakambi nyonso ya bangomba ya politike? Non, topose nanu problème na sens ya est ce que biso FLNC tokozala non non na C'est ça, tokoli wana c'est ça te. ma question. Question na ngai eza ki est ce que FLNC akozala consulté epai ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi? Tozokoma wana. Ntango tata mokonzi Mobutu, nkondo Mobutu, amoni ke crise es'accentue, azalaki en consultation mpe na biso FLNC depuis l'Angola. Topesi ye likanisi: faut faire une consultation populaire. Na issue ya consultation na ye, alobaki peuple alobi tokende na conférence nationale souveraine. C'était les résultats ya conférence, plutôt ya consultation populaire oyo biso topesaki ya conseil. Mais bato mosusu bayebisaki te, salaka gouvernement de large union nationale, parce que bato balingi chop-chop to. C'est pourquoi nayebi soki le problème a toujours été mal posé. Ntango tokende na conférence, tosali autopsie de fond, on a posé les problèmes capitaux ya mboka na biso. Nde omonaki baesprit ese surchauffe, tika tika tika, baye kokanga conférence avec force. Banda bakanga conférence ti lelo, aucun gouvernement n'a la légitimité na mboka oyo. Tozokende kaka de crise institutionnelle en crise institutionnelle. Alors, c'est pour vous dire que soki président Félix mpe lelo aye koposer même problème, c'est que les problèmes de fond n'ont jamais été résolus. C'est-à-dire tokendaka kaka na biloko moko superfétatoire, biloko moko de surface, toza ko rond point. Tourbillon. Or le problème de fond, toza kopose yango te. Donc soki totali bien, na crise politique, peuple congolais akobénéficie biloko te. Mais akobénéficie rien. Totala nanu oyo émarge sikoyo, ye na balie na ye ya FCC. Avant tokɔta na profondeur, bawele nini? Cour constitutionnelle. Bawele nini? CENI. Mais imaginez, dans un pays où on parle de l'état de droit, ndeko na ngai, tozala sérieux. Bino bolobi na kati ya constitution de belligérant oyo biso na bango na 2006 tokombata, constitution de belligérant, ce qui veut dire c'est une constitution conflictuelle et komemela jamais peuple solution. La seule solution ezalaki il faut koabroger yango, n'est-ce pas? Or l'une des choses oyo esalaka que crise na biso ya Congo es'amplifie ezali absence ya loi fondamentale oyo tobengi constitution républicaine. C'est l'une des grandes causes ya baconflit na ya bacrise oyo tozozala nango na Congo, absence ya loi fondamentale républicaine oyo bana mboka bavandi, basali en âme et conscience. Tous les textes constitutionnels oyo tozwa, soki eza bapaya te, basalaka yango avec un groupe de Congolais inféodés et corrompus. C'était important tobakisa eloko wana. Maintenant, soki okoti na profondeur ya makambo, okoya komona que bajuge, ntango bolobi président a nommé 3, parlement 3, conseil supérieur ya magistrature 3, mais c'est de l'impartialité oyo bino boreprochaki na Kabila ke azoviole baconstitution parce qu'il a des juges. Mais si aujourd'hui le président Félix aussi nomme, C'est qu'il va aussi violer. Mais c'est de l'impartialité. État de droit eza te. Est-ce que président de la République asali mbeba lokola nommé ba juge wana to te? Biso toza kuna te, toyeba asali mbeba ou pas. Mais mbeba ezali wapi? Dès lors que moboko, loi fondamentale ebebisaki déjà critérium ya mise en place ya bajuge, c'est de l'impartialité. Tata Nzambe aboya la loi du plus fort. La loi du plus fort, yango ezoboma mboka. Boreproche Kabila, Mobutu d'abord la loi du plus fort, Mobutu akei, Kabila ye toujours la loi du plus fort, akei kaka ya bajuge wana. Mais bino bolobi état de droit. État de droit ezali, état de droit ezali bato oyo baza kobanga d'abord Tata Nzambe, n'est-ce pas? Peuple oyo ozodirige baza banani? Bakelamu ya Tata Nzambe. On dit la voix de l'Éternel Dieu, c'est la voix du peuple. Et la voix du peuple, c'est la voix de l'Éternel Dieu. Mpe ezali komikitisa. Même soki oza président, zala na esprit ya komikitisa. Balobi l'humilité précède la gloire. La crainte de Dieu, c'est la sagesse. Et puis ya suka ezali bolingo. Mais soki baprincipe misato oyo ozotosango te, oye konommer bajuge en toute impartialité, ce n'est plus un état de droit. Or bajuge constitutionnel ezali nde peuple faut mandater bango. Wana tokozala na état de droit ya solo, parce que le président n'a pas le dictat, ni le parlement, ni le Conseil supérieur ya magistrature. Nde on parlera de la justice ou de l'indépendance de la justice. Au peuple à comprendre bino ke bozali koloba bien que président de la République akwei na mbeba po anommer bajuge na kati ya constitution. Non. Na kati ya koréfléchir lokola le commun des mortels, c'est-à-dire biso mpe tokorisquer tosala erreur. Parce que lelo bazolobela constitution, mais la meilleure constitution, ce sont les 10 commandements de l'Éternel Dieu. À longueur de journée, badirigeant baza kobuka les 10 commandements. Comment ils vont respecter une constitution de belligérants? Net biso tozalaki partie prenante te, mais l'UDPS, ça fait partie du dialogue intercongolais. Bango nde baconcepteur ya constitution wana, nde ezobeta bango, ozomona. Donc c'est malhonnête ya koparler en termes des articles ya constitution. Yango omoni biso en tant que baneutraliste indépendant, il faut to parler en termes ya moboko. Tata Nzambe alingi nini? Justice, partialité, c'est ça l'état de droit. Mais ntango ekomi ya konommer, Kabila aussi a nommé, il a manipulé. Donc c'est que président Félix P, dès lors qu'il nomme, il va aussi manipuler. C'est que l'état de droit eza te. Tozongi na la loi du plus fort est toujours la meilleure. Très bien, mwana mboka Eric Mayoyo, tokoki tozomona makambo ezali kokende. Tovanda nano na sujet na biso ya crise politique oyo ezali kosalama. Baanalyse nini bozali kosala na kati ya crise politique oyo eza entre FCC CACH, ndenge occasionnellement ezokende ntina institution? Bon, moi je pense que tokosurprendre bacongolais moke na document oyo. Omoni mokanda oyo esalami na Haut Conseil de la transition, n'est-ce pas? Ezali émanation ya Conférence nationale souveraine ya 1992 Je peux voir oyo toparachevaki awa na joli site, na autorisation ya gouvernement congolais. Mpo na nini, ndeko? Que personne ne vous trompe. Même président Félix, nazopesa conseil, s'il veut réussir na biloko oyo alobaki wana, s'il veut vraiment na ndenge namonaki sérieux oyo alobelaki, azonga na mokanda oyo aza na biro nango. Eza na biro na ye. Soki abungisaki yango, asenga. Ezali Asenga yango, topesa ye résolution ya crise nyonso ezali awa. Balobi nini? Nani akomi mokanda oyo? C'est le président du FLNC, président ya Haut Conseil national ya transition, n'est-ce pas? Oui. Leurs excellences, messieurs et dames, un nani, autorité des institutions de la République, c'est-à-dire président, De la République. Gouvernement, parlement et les autres. Deux, personnalité politique oyo balobi bakoconsulte bango nyonso baza na mokanda oyo. Trois, autorité de confession religieuse. Tosanga nasilisa place wana, natanga mpe osuki awa na troisième, donc au cadre universitaire. Voilà. D'accord. Après tokei na au cadre de la société civile. Voilà. Souveraineté primaire. Voilà. Souveraineté première. Voilà. Voilà. Soko fongola na kati otala grand titre. Grand titre bakomi nini? Tangela biso wana. Peuple congolais, bozomona ba vérité nde ezali awa, yango etinda biso tobenga mwana mboka Eric Mayoyo awa na kati ya bakomi consultation. Tanga date ya émission ya document. Date. Date ya l'émission ezali faite à Kinshasa, à Joli Site, le 13 janvier 2020. Signé par qui? Signé par Kapendeli Kanimbo. Bon, est-ce qu'on autorisé to exploiter document oyo? Jamais. Namoni kutu eloko mosusu akobakisa te parce que boza na baargument mpe bozopousse ya solosolo. Mais ndeko na ngai, le président ne peut pas s'embrouiller. Document oyo aza nango, bainstitution nyonso ya république baza na mokanda oyo. Nde place leader ya Union des neutralistes indépendants, son excellence Kapendeli Kanimbo, président national du FLNC, a proposé sortie ya crise. A intitulé yango consultation. Mais pourquoi mutu eloko ya liboso aprenaka na vie na ye eza maloneke te? Mais quelqu'un qui est plus sage que vous, plus fort que vous, sur tous les plans, intelligence, sagesse, leadership, même sur le plan militaire, eza ya kobomba te. Mais accrochez-vous à ses idées, accrochez-vous à sa sagesse. Comme ça, tu rejoins ici. Tangu na 1992, crise eye makasi. Mobutu a gagné conférence nationale souveraine en tant que plus fort. Mais président Tshisekedi na balié na ye Union sacrée. Je parle de Tshisekedi wa Mulumba. Na balié na ye Union sacrée. Bakima Dimbangwa. Na Angola et pas Yanani. Un plus fort que Mobutu, qui à l'époque général d'armée Kapendeli Kanimbo. C'est-à-dire, lorsqu'il y a une crise et une difficulté dans Mboka, et que vous voulez trouver une solution confortable, vous devez consulter ou vous allier au plus fort que Muto Yozo Lingo Tika. Et ça, le Zobo ya mwasi pour la Kindumba. Mais comment le monde que le bala mwasi azalaka déjà Ndumba plusieurs fois? Très bien. Parce que bateau président il a consulté. Bango nyonso bauta wapi? Na même famille politique. Bango nyonso MPR. Bango nyonso bali. MPR, MPR. Batala avant. Corruption, trahison, bango tout. Batala avant. Sauf les FLNC. Tala na ba cadre nyonso FLNC na bilongi. Okotikala komona moko asala na président Kasavubu azali peut-être Tshombe ye moko. Mais peuple libanda balobaka ki FLNC leader nango azwaka moko niaka na ngambu ya gouvernement. Mais soki tozwaka niaka nde toza boye te. Yebisa ngai vraiment ndeko na ngai moto bakorompaka azalaka na zamba. Non, ça ce sont des supputations et ça ba imputation dommageable. Donc chacun est libre de penser comme il veut. Voilà. Mais le rôle du FLNC, c'est la libération, donner des orientations au pays pour que Mboka ezonga na fierté nationale. La fierté nationale veut dire la liberté. C'est ça qu'on appelle l'indépendance. Moi, mboka Eric Mayoyo, merci bien. Tozo continuer toujours à sujet à crise. Ceux qui totalent bien crise politique où ils ont régné la kati ya République démocratique du Congo, ceux qui totalent bien ça là, et ça profitable la ngam na bino parce que vous allez coller la transition ekota na mboka, transition, transition. Mais tomoni crise politique actuelle et koti comme koti makasi na kati ya République démocratique du Congo, vraiment ezali profitable na gouvernement ya au Conseil national de la transition. Non, dire que profitable c'est comme si toza ba diemba diemba. Non. Peut-être C'est vous que voulez dire ça, non? c'est que les hauts conseils, excusez-moi, c'est que les FLNC fait ou font, eza légal. Vous comprenez, non? Eza likambo ya nsima ndako te. Mais le président Félix actuel a été élu vice-président de la conférence nationale souveraine. Mais c'est l'U D P S qui était champion de la conférence nationale souveraine. Mais c'est l'opportunité maintenant. Puisque papa a salaka recours à Tindaka Jacques Matanda vers un plus fort, politiquement, militairement. Mais aujourd'hui, le fils doit faire de même. Chercher l'homme qui est fort politiquement, Congo, Congo esala nini? Etelema. Mais ne pas le faire, se rabattre dans une classe politique toxique, c'est-à-dire ekobota soki eloko ekomi toxique, c'est-à-dire il faut eboma bato, ekomema microbe, babactérie, ekozala plus que coronavirus, donc ekopesa bombe moko ya kosakana te. Et c'est un conseil d'homme d'état, ndenge balobaka na katoliko, oyo aza na matoi ya koyoka, oyo aza na motema kondima, parce que soki bandimi te, adage oyo "chasser le naturel, il revient au galop" ekos'appliquer lisusu. Ntango tolobaka makambo dans le temps, bato bandimaka biso te, mais lelo baza rattrapé. Yango tolobi ndenge ndeko na nga Wazeko alobaka, eloko ya liboso oyo Kongola ayekola ezaki motema mabe. Richesse na ye, alingi koreconnaître force ya moninga te, intelligence ya moninga te, savoir faire ya moninga te, kaka ye nde ayebi. Yango omoni lelo baflatteurs tout base déverser na batélévision, na baradio, koluka baposte, koflatter président. Même ceux qui l'ont insulté hier, aujourd'hui deviennent des conseillers. Alors tozotala, tozoseka, mais je crois que tokozonga na baélément ya consultation oyo mpo topesa éclairage na peuple na biso. Mwana mboka Eric Mayoyo, tozonga nano na question oyo natunaki bino par rapport ya consultation. Est ce que FLNC akozala consulté epai ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo? Bon, nga na namona te chef du village baconsulte na population. Mais pourquoi pas? Te. Population. Population ya koya vers chef, aza chef, nkumu, notable, même président de la République aza na baconseiller, non? Mpo asala action, on suppose que ye ne va aller vers les conseillers. Sikoyo, est ce que conseiller moto akoya lisusu vers ye te? Donc. Il faut aya epa notable d'abord. Un, aza neveu. Deux, expérience politique aza nango nanu te. Trois, aza epesameli ye te ya koinviter noko na ndako na ye. Eh, eh. Na biso babantu, il faut mi yango nalobi, l'humilité précède la gloire. Mikitisa, kende place solution ezali, place sagesse ezali. Ndokomona bango baza plus fort, bazosala bacalculs ya mabe ba ah, lokola ke pas plus fort, taisons-nous. Mais soki bamoni koke epa bato toxique, bacorrupteur, bacorrompi, bato bino nyonso bozalaki na kati ya lisanga moko, le plus fort oyo ozolinga ose débarrasse na ye, aobanga yo te. C'est ça la réalité, aobango te. Biso, consultation pour l'intérêt du peuple, d'accord. Voilà. Mais pas l'inverse, biso tokende kuna, non. Faire quoi? Donc le président faut kita. Mais papier yango tosi topesa bango, baexploite, et puis tobenga bango boya na joli site, toluka solution, mais bamona yango neti eza blague. Bazwaka yango ndenge nini? Non, motema mabe kaka, lolendo pamba. Parce que basala coalition. Lolendo kaka, parce que baza na bamaître à penser na bango, et puis bakomaka na pouvoir na ndenge ya bacobo. Yo ozomona président, bon, tobanda kaka na Joseph. Azwi pouvoir awa le 26, a prêté serment 2 jours après, Belgique, États-Unis. Félix, depuis akomi président, yo so oyoki asali ata meeting moko na bakinois? Même chez lui akabeyaka monga sa akomi. Mais un étranger asali combien de voyages? Mpe bavoyage. Ah, c'est pour te dire que ce sont des gens mal élus. Bayaka na bacope, lokola ye na cope, le peuple ne l'intéresse pas. Il a des comptes à rendre à se mettre à penser, pas au peuple. C'est pourquoi il ne s'intéresse pas à la population. Bango, ils prennent des orientations du dehors. Or il fallait à consulter bachef de groupement, bachef coutumier oyo ya biso, baoriginaux wana, Mwana mboka, mpo bapesa solution na makambo ebele etali bacrise na biso. Tozokende mbangu mbangu na mwa baminute na biso oyo bapesi biso. Bokoki koexpliquer biso na minute oyo totika nango, tokomi wapi na dossier na bino na Cour constitutionnelle? Parce que bauti konommer bajuge na Cour constitutionnelle. Bino, dossier na bino ekomi wapi pour le moment? Bon, bolobi bauti konommer. Bauti konommer. Lokola bauti konommer, fallait bas'installer, bafongola babureau, n'est-ce pas? Baprêter mpe déjà serment. Eh, kasi yango tolobi. Lokola baprêter serment, c'est-à-dire faut soit afongola bureau, akota, abeta ngonga ke mosala esali nini, ebandi, nde biso tokose présenter. C'est ça, parce que soki babengi yo nanu te. Tu vas te présenter devant qui? Mais avant bakota, bakota na babureau na bango, dossier na bino esukeli wapi? Eza kaka place ezalaki wana. Bazofandela. Eh, bureau sortant set, bafandela. Yo somona biloko ya lion bavandela. Peuple azozela ti lelo. Nyama ya lion mboloko akovandela ngo te. De peur que lion alia yo. Alena yo moto ovandeli biloko na ye, alena nyama oyo atikaki wana. Na ndenge nini? Mais lion aza nani? Ye aliaka banyama. Nkoyi. Aliaka banyama. Mais bon, lion oyo ya biso ya FLNC, tigre, le grand tigre, ye makambo wana kolia atika, akoma rassembleur. Maître ya réconciliation na conciliation pour que tokoma liboke moko pour construire un Congo uni, prospère et fort. Voilà. Makambo wana kolia tolingi yango lisusu te. Mwana mboka, totikali na mwa ngonga moke, répondre biso na 2 minutes, 3 minutes pour que toyeba kosilisa émission na biso. Ba accès prioritaire na bino lelo soki gouvernement ya Haut Conseil national de la transition ekoti installé, ekozala nini? Moto akosa yo te ndeko na ngai, na vie on ne s'improvise pas leader. Voilà. Na vie, programme ya gouvernement ezalaka kaka moko. Donner le social à la population. Point barre. Voilà. Mais maintenant, il faut ozala orienté par l'éternel Dieu. Abanda kolakisa yo lolenge nini okoassure social wana. Voilà. Po soki oza orienté te, soki oza préparé ya kodirige te, résultat eza oyo tozomona. Dilapidation ya ba ressources, la loi du plus fort oyo ya azwi atongi étage na ye, olingo oloba mofunge mobomaka. Donc c'est ça la jungle. Mais programme moto akosa yo te, c'est le social. Voilà. Social ezali résumé ya nyonso ya vie ya moto. Mais ba détail eza sikoyo leadership ya moto, lolenge Nzambe azokamba yo nde yango ekontaka. Tosimba nano point ya descente ya président national na bino na kati ya ba, na kati ya ville province ya Kinshasa, ekomi na niveau ndenge nini? Yango nde sikoyo toyebisi peuple congolais. Voilà. Boleli ba consultation de consultation, dialogue en dialogue, solution eza te. Babubi bino trop. Moto oyo boyokaka alobelaka transition mpe aloba je volerai au secours du peuple congolais, atelemi alobi boya na vélodrome, boya koyoka sikoyo message ya solution ya Congo oyo ya kopesa. Mpo bolobaka ayebana te, FLNC elobaka te, opportunité yango topesi bino. Mokolo bokoyoka kaka topesi mbela ya date, boya na vélodrome. Eza nde mokolo wana bokocomprendre que oui, tata Nzambe alingaka Congo mpe apesa Congo bato ya mayele oyo bakomema peuple à bon port pour que social na avenir ya peuple ezala assuré, ezala lelo lobi mpe libela na libela. Mwana mboka Eric Mayoyo, topesi bino merci na oyo nyonso na temps na bino bodisposer mpona biso ya komona ya kokutana na biso na kati ya plateau na biso, pamba te touti kopartage ba plan moko essentiel oyo eza très important na peuple congolais. Ba oyo bazali koluka mpe bazali kotâtonner, toyoki discours ya chef de l'État, toyoki ba crise banini, mais tozo koavancer te, eloko moko ezali kosalama te par rapport ya ba consultation oyo ekosalama na kati ya République démocratique du Congo. Kasi ya lelo émission na biso ekomi na suka. Soki bolingo bosepeli na émission, bopesi merci na grande équipe technique oyo bazalaki na biso elongo, oyo baaccompagner émission oyo ekende liboso mpe esalama na kimia nyonso mpe na qualité. Topesi merci na JP Vanga, ye azalaki derrière la caméra. Merci na Samuel Luka na réalisation mpe Excellence Mapusa ye nde asali assistance ya réalisation kati na mosala oyo pour que ekende bien. Merci na Guy Flor, merci na Hélène Mwandi place ozali, merci na Devos Mbala place bozali kuna na Kisense botie TV moko mpona kolanda émission La Voix des Neutralistes Indépendants. Ngai wa bino Eric Djenebala, le pasteur de la presse, nazalaki na esengo vraiment ya koprésenter bino émission La Voix des Neutralistes Indépendants ya lelo ekomi na suka. Tika ete kimia eumela na mabota na bino. Tokutani à la prochaine. Merci. Fier de nous revoir avec nos parents et nos frères au drapeau des 5 couleurs. Nous l'avions perdu en voyage. voyage du roi des rois. Congolaises, Congolais.